Sarah Tola TV, la chaîne qui assure, qui assure. Ta mwasi seke yo na ye mpe bozali kaka na kati ya clip. Tozali clip moko te, tokoyela ne mwasi te mpo amanke nga respect. C'était une bagarre, azali lesbienne. Ye moko abike azwaka basi na ye, atiaka yango balevure, bavinaigre mpo asiste mamu na bango. Ozo comprendre te? O alimbisa nga place aza, mais quelque part je suis mal, je suis mal récipé. Naza naza na posa susu na ye te. Na préfère naza nga moko, celle contre non, naza nga moko. C'est un bagarre, hein? Eza eza na nini yango, eno nini? Sete aza na nani yango? Ye sete ana nani? C'est bongo. Ah, boni boye ko, après tout. Mais septième mwasi ya motetela. Oh, mais septième bagarre a mutu na yo te? Non, a mutu na ngai, asa mutu. Oh. Est-ce que moi je peux créer une personne? Eh. Non, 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 non. Je ne peux pas créer une personne, mais je peux créer une gag de film, tout ça. C'est pas mon nanga te, a mutu ya mokili, mutu ya Nzambe. Ndenge nini, mama na ngai wana olakisa na ye? C'était bagarre. Azali mwana minzoto, ayaki kozwa badanseuse na minzoto. Septième bagarre, c'est un mboka tie. Ah. Sarah Tola TV, la chaîne qui assure, qui assure. Koyeba mosala esalaka elengi. Bondimela ngai, esengeli koyeba ke na occasion ya 4e édition Trophée Mwasi ya Talo organisé par ONGD SD Magistral, esika wapi la journaliste influenceuse mpe femme entrepreneur congolaise Sara Tola azwaki bongo diplôme d'excellence. Kasi botuna nga, ezalaki mpo na nini? Mpo na baémission ya kitoko oyo asalaka na korespecte déontologie mpe éthique kaka ndenge ezalaka, notamment émission Histoire Vraie mpe lisusu émission Parlons du Business. Kasi ntango azwaki trophée oyo, Sara Tola adediaki yango na basi nyonso ya Congo. Nazalaki sélectionné lokola mwasi ya talo na média en ligne. Je suis la seule chroniqueuse oyo baremettre nga bamérite na trophée. Donc ça montre que même si on est dans le bêtise, même si on est dans les clashs, même si on est dans le buzz, mais il faut tozalaka mpe na côté positif na biso moko oyo peut-être ekoki kosunga yo lobi to ekoki kofaire représenter yo quelque part, ovanda na bagrande personne, avec les grandes dames nde navanda ye lelo. Bokanisi esili te te. Lokola azalaka na fondation ezali koporte nkombo na ye, Sara Tola, mokolo ya dimanche 25 décembre 2022 akendaki bongo kofete Noël na baorphelin oyo bazalaka bongo na orphelinat Amema, situé na quartier 7 na commune ya Njili, esika wapi mama ya bolingo ya motema malamu Sara Tola abinaki, aliaki mpe apasaki bamoma ya kitoko elongo na bana oyo baparent na bango batika mokili ya se, kasi moto akopesa bango affection azalaka te. Basepeli kofete na mama, ambiance ezalaki ya kosakana te. Kasi bobosana te ke année passée Sara Tola elongo na fondation na ye mobimba babimisaka bongo quelques mama na bahôpitaux nyonso wana na souci kaka ya kosunga mpe kosalisa. Sara Tola, walai ndimelanga ke oza ya Nzambe, mapamboli na nzela na yo. Basi ya boye nde Kongo eza na yango mposa mpo na développement eke yo oui. Compte 40. Compte 40 ezali titre ya nzembo oyo artiste musicien Diego Milito awuti kobimisa. Kasi kokamwa, ayembi yango na Sara Tola oyo nanu ayemba te. Yoka eloko oyo. Arc-en-ciel lelo ebimi mpo ekanga mvula. Elembo nini, chéri na ngai, otie na motema? Ciswaka Patrik, nazolela tous les jours, papa. Papa Samuel ya mama Madolelo na Germanie. Tala, bokosola. Boconsomme déjà compte 40 mpo eza déjà disponible na marché de disque mpe na baplateforme nyonso. Boyoka mpo eza na bakunga danger, eza na clip ya qualité, mosala esalemi kitoko. Ah, Diego Milito bayembaka nde boye mpo olakisi experience ndenge oyembisi Sarah Tola oyo nanu atikala koyemba te, mais abimisi son ya qualité mpe respecte ba note vocale kaka ndenge ezalaka. Eke yo oui. Compte 40, client na nga se yo, fournisseur quarantaine na nga se yo, les clous et les marteaux, chapelet na bamupe, chrétien repenti, confession gina se bolingo aroye amatu atrike chiswaka. Did somebody say that Majabu Gospel is coming to the United States? Yes, Majabu Gospel is coming to America. Pour la toute première fois, Majabu Gospel aux États-Unis d'Amérique. On the 16th of January, it is happening in Portland, Maine. An amazing, life-changing and epic concert. Et le 23 janvier 2022, bien sûr, à Dallas, Texas. Je peux m'imaginer combien la gloire de Dieu sera présente. For 2022 is gonna be glorious. The whole Majabu Gospel team will be there and we cannot wait to share this moment with you. Retenez ça très bien. Le 16 janvier 2022, nous sommes à Portland, Maine. Et le 23 janvier 2022, à Dallas, Texas. Invite a friend, save these 2 dates, cause you don't want to miss it. And I hope to see you there. Soyez bénis. Voilà, coucou les gens, j'espère que vous allez bien. It is me, Aïda, Aïdou, Aïkat, moi c'est Peace Baby Kendall, Lisa McDoyle, Akadola. Voilà, bon, mon attitude, maquillée chez Madame Agno, Madame Agnès, Agnès Coiffure toujours. Elle dévoile bino secret nanga, place beauté nanga, et Batama, voilà, beauté nanga, et Batama, et pas Madame Agnès. Voilà, mingi olobea te, pas trop de commentaires, salon de coiffure, ils allaient rarement. Oyebi nga so na ongenga boye, elongi epatapata boye, soki kitoko boye, ezalaka pa Agnès Coiffure. Voilà, make-up basali nga eza mingi mingi mpona bandeko na biso oyo baza na mariage, aza na collation, anniversaire, voilà. Oza na posa ba maquiller yo te, ne elongi na yo eza étonné, ne elongi ezondima te, nani nde asimbi yo, voilà. Okomona nga nde botula nga sala maquillage no kitoko, basali yo wapi yaya, nayebisa bino mbala na mbala Agnès Coiffure. Madame Agno alambi nga parce que nga naza mwasi épice, nalingaka trop elongi na ngai côté épice. En plus côté épice ya biloko oyo eza ya solo. Eza te côté épice ya biloko misusu boye, batie yo make-up lelo, lobi ebibi bouton, lobi elongo ekomi su lokola elongi ya ba voisine. Donc voilà, naboni aza mwana likambo epa ba voisin. Bana poto bozoya vacances awa, bana poto oyo bozoya kotala ba famille, bozoya ba fête. Mpona kozwa biso c'est pas loin, toza mosika te. Juste en face à Teke Marie Bonjour. Ya place ya konga te, numéro de contact mpe eza wana. Toza na Nyongwe, na Nyongwe, na Willery, na arrêt major. Boya na salon Agnès Coiffure. Mingi osala ba commentaire eza te, bino moko bozwi na video. So bomoni mpe Sarah Tola professionnel ayo olobela makambo oseke professionnalisme kitoko. Bandeko boyei malamu na émission na bino ya Zip Zap. Soki bomoni Sarah Tola alati robe na ye ya mwindu boye, seke makambo ezali. Et puis makambo yango ezobimela kote nini bandeko na nga na ngambu ya ba comédien, ba problème ezouta kaka na ngambu ya ba comédien. Maxi, zwa nanu kiti vanda ndeko Maxi Bondowe, zwa nanu kiti vanda wana. Mamisa okozala pe épargné te hein. Na émission ya lelo yo pe zwa kiti na yo, tia wana nanu vanda, toyoka nanu makambo nini ma, nabosanaki. 7e na mame pela bauti kobunda. 7e bagarre. Tosolaka bien mais oyo eza mosala. Zwa mpe kiti na yo, vanda wana. Makambo nini eleki entre 7e na Mama Epela? Baweleli nini? Bango mpe baweleli mobali mpo mikolo oyo tokomi kobanga. Soki omoni ba comédien mibale bazobunda, oh, bawelelaki role, ezalaka sous role te. Na se ekomaka o mobali moko azalaki na ye, azongisaki na ye. Lelo na plateau naza na Mama Epela, Masiya na Robon. Nini ezoleka entre ye na 7e? Tokolobela ba actualité nyonso oyo esimbi ba comédien. Mama Epela. Oui. Bonjour maman. Bonjour Sarah, Sarah Tola. Eh mon zalora moi malamu hein. Nga ka mwana te, nga azaka parent, nga aza mama. Mama malamu. Naka mama malamu. Napesa bato nyonso libela kitoko. Moi libela nga napesa ya mabe te. Nazaka vraie mère. Naka vraie mère. Ata yo mpe napesa libela mabe te. Bonne santé. Ça va bien, un peu plus ou moins, un peu plus que vous, ça ira. Un jour, la pluie tombera sur la terre. La terre produira la nourriture, la nourriture nous donnera la santé. Ça va bien par la grâce de Dieu. Boni basango ya Kivu. Eh, osombi Kivu ya sika? Te, nakomi nde na 35 $. Omati donc naza na 35 $ mpo ekoka. Ozolinga osomba Kivu? Nasomba Kivu, nasomba wese. Donc ti lelo osomba nanu te? Nazwi wapi yaya, nazwi wapi? Nga moto apasi nde na boye. Osalaka oyo ase wana? Naosalaka se koma fu yaya tubu Masiya na robot moruto kosoba bi iyongi. Ah, chéri nono, chéri nono, kosomela nga toyota Kivu te. Vraiment. Sala zozo mampuya, bokosomela nga toyota Kivu te. Neti bayorgutu kutu nayeba ata kuna ngo te. Ngai mpe naosouffrir. Mais oza oyebi koza na baretard mambo ebele na vie. Mama Epela, lelo bato tu bakomosalela Kivu. Naza na retard te, parce que na vie retard eza te. Yo ozwaki lobi, nga nazwa lelo. Ah, ok. Ocomprendre? Nzambe asungi nga, akutanisi nga na roi Kanda, roi ya Kanda. Aza roi ya Kanda. Nongo mpe tovandi. Espace Wakanda. Espace Wakanda. Donc bakutanisi nga na ye mbala liboso, namona simple personnage. Tala biso toa balolendo, mais tona eloko te. Mais moto aza na village Wakanda, mais aza simple comme un bonjour. Nzambe apambola ye parce akutani na nga. Je suis fier ya okuta na Wakanda. Ya naosomba bakive, naosomba babiloko wana nyonso, bayogut wana. Ngango na préféré nano oteka ata yogut. Mpo longola. Nalongola moral ya bana na nga mpe balongola ngo keno ya nango eloko te. Sikoyo na bien mabele ya mama natika ngo kutu na ba une année, ba 8 mois. Bongo mabele ya ngombe, mpo bayogut eza mabele ya bangombe. Bangombe. Non, mais nango ntina jini se namela mabele ya ngombe. Omela mabele ya ngombe. N'importe quoi. Merci beaucoup Mama Epela. Mama Epela, tokota mbala moko nanu na kati ya actualité avant nakota na sujet ya bandeko mosusu bacomédien. Nauti kotala yo na émission, nayebi ke yo ozalaka ele. Non, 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 non. Oh. Kobetela nga masolo ya pamba pamba te. Oh. Toa na émission, solo na makambo na nga, tuna ngai nakoma artiste ndenge nini. Obetela masolo ya pamba pamba ndenge nini? Mama Epela. Ingratitude ezo existe na monde. Papa Pepe Kala azalaki na raison. Oh. Mais oui, hein, que son âme repose en paix. Kobetela nga masolo ya pamba pamba te. Ingratitude oyo bato bazongiselaka bato, so otali bongo, seke eke bongo. Ah, boni boye ko, après tout. Mais septième. Mwasi ya moto etela. Oh, mais septième bagarre a mutu na yo te, mama. Non, a mutu na ngai, asa mutu. Oh. Est-ce que moi je peux créer une personne? Eh. Non, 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 non. Je ne peux pas créer une personne, mais je peux créer une gag, des films, tout ça. Ça, c'est pas mon nanga. A mutu ya mokili, mutu ya nzambe. Eh, mutu ya nzela kutu. Oh. Ingratitude, tala ngai akisa septième nde babinaka. Nde batourna handball. Te. Oui. Olakisaka ye ndenge nini? Mama na ngai wana olakisa na ye. Septième bagarre. Ok. Eya lelo te, nini ewanga aza ya minzoto wela wela. Il fallait tosala Papa Oyemba. Papa Oyemba azali kobeta na stade 50e anniversaire Papa Oyemba. Ok. Que son nom repose en paix. Ocomprendre? Nga azalaki sikoyo danseuse na minzoto wela wela. Il fallait tobina na spectacle wana ya Papa Oyemba. So ngai azalaki na kati ya Isa la fleur d'Afrique. Oyebi Iza non? Ayemba na franc congolais. Na franc congolais, oui. Iza la fleur d'Afrique azali azali mwana minzoto. Ayaki kozwa ba danseuse na minzoto. Septième bagarre. C'est un mbokatier. Ah oh mame pela. Eh, pas jusque là. Non nga mwana kini. Eh, oyebi ke ba comédien beaucoup mo bangisa. Masie na robe moroto ko te pour la septième na oloba vérité. Akosa bilo asala nga te nayebi te. C'est un imbécile. Aza mwana mboka. Septième abotami na tshela. Ba komona na ye. Ebi komona bien. Tshela Tubad. Abotami na tshela na mboka ya tshela na Bakongo. Mais c'est muluba. Fa abotama na Mbujimayi. Eh, abotama na na mwana kasampu, soki mwana kasampu. Mais abotama na Bakongo. C'est mboka tse, ayebi Kisasa te. Ah non. Donc yo nde olakisa ye Kisasa. Nga te. Ngai. Po olakisi ye de olakisi biso monyoma awa olakisaka. Ah pardon s'il te plaît. Sarah, soki oza na besoin na nga, sola makambo na nga. Kobengela nga makambo ya septième manga te. Omoni ingratitude n'est pas de ce monde. Nga natika ba vie na nga makambo tout. Vous comprenez? C'était bagarre apostilaka na PPRD. Ya lelo te. Otya ye point. Oh, j'étais le seul artiste. Ok. Oyo nazwa kutu bana ngai ya bale baya baobeta mbunda baobina bamama toki totambola makolo ti selema okota prison makolo na fanfare c'était une bagarre. J'étais seul, je le seul. Bato oyo otangela bakoma oyo bango bazanga te. Naza nga moko, c'est mon ami, je l'aime beaucoup mais pour l'instant eloko nini esali na bobebana? Eza eza berere. Omoni ntango balobaka ayaka na tv alobaka moi suis pas hypocrite, c'est un hypocrite. Septième aza hypocrite. Grave. Eh. Aza hypocrite ya mabe kutu. Mais mame pe lobi ke lelo na reconnaître yo te. Ah mais oui hein. C'est pas mon jour. Nga na commencé un jour. Chérie nana bi epela salaka un jour. Hypocrite na eza sur base de quoi? La Mais bino pe ezela ozokanga maka na la reconnaissance mame pela toke non malembe. Ti obandi na sisa kutu question na nga te donc otikeli nga ata temps ya kosisa question na nga te okati nga. Je suis étouffé. Mpo na kombo ya septième boweli mobali. Kotanga te. Na Ma chère Robot, il me donne ça témoignage bientôt. Nga na ni mobali. Ah, falo baka toboleli mwasi te. Rotokoso. Oh non non non, nga na septième tokowelela mobali te. Non, non. Non non. Non. Siko boswaneli nini? Bobundi ti na plateau. Ezalaki problème nini? Manque à respect. Ya manque au respect. Na, na, na âge. Nga koza mokolo ya septième non? Hein? Nga koza mokolo ya septième na âge. Nakoza ata mokolo na 2 ans, ata ya 3 ans, ata ya 6 ans. Po bango balinga kokola te. Ba septième balinga kokola te. Donc septième akitisa pe âge. Ah oui, akokitisa âge déjà normal. Eza âge, âge artistique. Âge artistique. Hein? Mais voilà, âge. Âge artistique. Artistique. Arti, âge artistique. Sarah, Sarah. Âge artistique. Déjà non. Âge artistique. Non, pour ma prononciation, nga français débat. Âge artistique. Non, âge artistique. Bon, tout ça la ndenge wana. Nga na pour ma prononciation. Moi biso ba nga la toninga français mingi mais français nous aime pas. OK. Tout ça est fort le ba français. Français mais yemo français aboya. Alinga biso te bangala. Mungala nyonso aza na erreur ya français. To âge artistique. Na liki na âge. OK, oza ya ya. Comprends na ya na ye. Faka respecter. Taka nga lakisa ye. Omoni nga nakobeba na septième te. Septième c'est ma vie. C'est mon pote. C'est ton? Mon pote. Ton pote. Mon pote. OK. Septième azwa temps. Atika famille, atika ndako na ye na bana na ye mpo na koya kosunga ngai na pasi. Le bienfait n'a jamais été perdu. Mais siko okoki kotia na sete. Sarah, non tiens c'était à déborder. Septième asopela nga, asopela nga, asopela ngai 20 na miso. Oh, qu'il que soit comment, elle n'a même pas respect. Aza respect na nga te. Te wana raison to. Non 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 non, respect na nga te. Nga camarade te. Moi suis mama epela, lui c'est septième. Nga nakobota ye combien de fois na pièce? Nakobota nga. Yo so mona théâtre mo basali o mama ya mama epela. Septième nanu te. Ata moto mosusu oyo aboti epela osomona Eh, me nga namona naboti Bana naboti ebele. naboti Ah, n'importe quoi. Kiti esiko. Mais yo Septième uti te. zela, yo uti oloba na nga awa ke bowela na ye mwasi te. Seke makambo anse alobaka bino nyonso tu bozalaki les oiseaux de même plumage yo mpe Nga mama nyonso ya kotiela nga bamabanse te. Oh mais kasi yo olobi awa Kotia te, ça sont des petits joueurs. Hein? Ce sont des petits joueurs. Kotia bango na bango. seke ndenge olobi bowela mwasi seke yo na ye mpe bozalaki Nga kaka na na ye kati ya clip tozali clique moko te tokowela ne mwasi te mpo amanke nga respect. Septième bagarre azali lesbienne. Ye moko abiki azwaka basi na ye atiaka bango balevure bavinaigre mpo asiste mamu na bango. Ozo comprendre te o alimbisa nga place aza mais quelque part je suis mal, je suis mal récipé. Naza mpe naza na posa susu na ye te. Na préfère naza nga moko celle contre non naza nga moko. C'est un bagarre, hein? Eza eza na nini yango eno nini sete aza na nani yango ye sete ana nani ana nani yango yebisanga septième aza nani ngai epela ye septième ana nani. Ah, Elota. artiste comédien. Ni rien. Nga na artiste comédien ye kozala ata artiste normal ya comédie ya sa comédie, c'est moi qui fais les comédies. Oyebaka te banda kala wana. Donc ye aza septième bagarre aza artiste. Nga naza artiste comédien. Comédien. Mpo na ngai nasalaka na tonalité, je fais la rire aux gens. Aux gens. Mais ye azopesa réalité na nini. Bwandemo te. On n'est pas les mêmes poisons, les mêmes Images. on n'est pas les mêmes images. Les mêmes nini. Images. Tala nga mona oka pasi na motema. Septième asopeli nga 20 na miso mpe eswi nga. Ah, est ce que eza normal? Mais apparemment so bowumelaki nga beto hein nde na motalela Hein? vie. Quoi? Apparemment so bowumelaki na badiscussion nga beta. Moroto koso yongi ah septième bakaka betanga yo sire. Mais nde mpena bokomeli po ye omoni Te. moto abandaka alakisi de aza na Zela nanu, esprit apo pardon. osimbo mpe na nzoto. Koya koprofite te mpo obonaki biso na émission. Koya koprofite te asopeli nga 20 nayoki miso eswi nga nazwi temps navandi. Obanda mpe likofi kamba motu. Te septième akobetanga te. Eh, lelo ti lobi septième akobetanga te. Moi je suis un boxeuse. Ya judoka, moi c'est un boxeuse. Nakoyiba ye loboko bia kozwa mpena moroto koso. Bon. Yaya oyo masie na rabon yo ozwanga ndenge saka yo mpe mo ozwanga mpe na makambo te nayebisaki omoni bana wana ti baomanke nga na poto so bana Kisasa baomona nga. Je suis. Omoni so baye Kisasa nabaki so baye Kisasa na aéroport babelaka ito biso toya. Eh? Basala yango te bayaka na ndenge ya kuzu ti lelo bayaka na ndenge ya kuzu la duchesse nani Hans. Hans bayaka na ndenge ya kuzu fa benganga ti epela naoya ti yo ozala na aéroport nayeba ye so aza makasi la duchesse osangani to asa osanga nini nosolola nga nosolola nga leka après Nzambe grand frère nango nga nalandi après Nzambe komoni après Nzambe. Après Nga sikoyo Nzambe ya Nzambe. mama oh. Donc septième. Septième te, septième te mais na regrette kaka eza na manque ya disperto de bangolais, hein, eya manque ya disperto yaya nga naza yaya na Et puis ye. na caméra Devant nazotia les caméras. commentaire te Akosopela na nga jamais. caméra. Oza na réseau Silika. Ekotika ntina miso eswinga nga j'ai des petits yeux boye. Comme la chinoise. Je suis la chinoise. Oui. Eye eye eye. Ah yesu, moi je suis la chinoiserie. Oui. Allez asopeli nga 20 eswi nga na vandi nazwi temps, j'ai pris le temps na kopangusa. Mokoko osala eloko te. Non nga mpe nazongiselaki retour à l'expéditeur nazwi mpe 20 nasopeli ye nasopelaki ye mais na plateau nakobunda te manque ya respect nga na mama epela. Ye abandaki oyo déjà mabe. Eh, ndenge ezalaki wana libanda na biso bato bamona yango te. Septième osanga rien banda loti lobi obeta mesa eh. Osanga rien, osanga eloko te, septième osangani. Mais omoni te ke bopesi bajaloux na bino courage ya koloba? Oyebi deya bato balingaka bokabwana. Ah, ça ne regarde pas bango. Oh. Bokokabwana eza nini? Mwasi na mobali kuyi baboti bana, balata na alliance, bakabwani. Boso tokabwana, septième eza nini? On est des amis, tokokabwana. Ya botama kuna mboka ya mboka tie na tiela, nga botama na kisasa na mayemo. So tokabwani, ça fait quoi? Ayi te, nga kuna osepela président lobe na pie 6 mois, na bakisa pena ekoma mpe 12 mois avant na ndako. Totala soki septième yango osala yango wapi. Mais mama Epela, apparemment théâtre ekomi mpenza barando, ekomi makasi ye mama Epela. Te, omoni bato bayaka koluka baninga na barando. Théâtre eza ya rando te. Ye nde aluki yo mpe ya makambo. Amanke nga respect oyo eswanga. Kanda mpenza. Septième akosopelanga 20 te. Septième bagarre asopelanga 20. Oh, donc nga lokola nabete na nga robe jini kata na mabraka se bani jalousie ya nga abetaki José Mampuya, nga abetaki ya José Mampuya. Eye asopeli nga, asopeli nga masanga, asopeli nga 20, natika ye. Non, na regrete kaka. Bon, Nzambe azala kaka prophète kone mpolo Dominique yo atata wa tata. Singa famille ebenelanga ekatananga te, me ngai na septième toza na bu distance. Aza là-bas. Est oyebi ke ye pako ndenge olobaloba boye, oyeba ke septième mpe so nayambi ye? Je m'en fous d'elle, je m'en fous d'elle. Basecret ebima te. Aza na secret obetabeta na ye, akoka kobimisa bavoice te. Po ani po abimisa basecret? So aza moto abimisa basecret, fo abimisa bavoice te, fo abimisa bavoice. Akoki kobimisa bavoice te, abangi po ani? Bapie na suspension ya 6 mois avant na ndako, alongba, alongba. Mama Epela. Te, nasiliki, naosepela te. Soki towana émission ya minga sona makambo na nga, otanga ba septième nani, bamaxi, bamaxi nde banani? Non, kuna koti na dossier ya Maxi te, makambo yango. Tobebana nde likolo ya Maxi te, tobebana nde likolo ya Maxi. Maxi aza nani? Maxi se ndumba, azali ndumba. Maxi Bondowe akodendela mibali yo zikide na kolata na loketo chéri Bondowe. Sikoyo, oh, moninga azwi mobali na ye, abali ye. Yo ozalaki, azalaki chéri na yo, mpona okendaki kobala. Kasi mobali so ozalaki mobali ya solo, okendaki kobala. Ezuwa te. Nga sikoyo nasepeli te parce que Maxa koridiculiser moninga te. Na miso oyo moninga azwi libala na ye, abali, ayokebisa makambo abongo poani mobali na aboya ye mpo lokola ozalaki kobima na ye, kozala bakari. Na ntango kala ezalaka kikarine. Sikoyo bakomi soki lesbienne te. Tozongisa yango na kikarine kaka. Tozongaka na kikarine, eza kikarine mpo eza mamakala. Karine nanga, mon ami, je l'aime beaucoup, c'est mon ami, mon pote là. Mais c'est pas oyo bango ya kui nango wana. Moninga abali, ntango ye Maxi akenda apoto, akenda libala te, atikaka mwasi na mpwani so ayebaka aza lesbienne. Donc komi na biso tovanda te, tosutukaka mama balesbienne. Ah, di balongwa sont de folles. Ah, mais mama Epela, lelo nayebi ke lelo nazomaîtrise yo te. Na Maxi susu ekomi baproblème. Kasi lelo tobeba na septième, nga na septième tokobebana jamais. Mais Maxi aza mpe artiste comédienne lokola. Artiste comédien asaka yango wapi? Alongwa, akenda libala na poto, akenda libala te, asaka théâtre na poto to na cimetière ya comédien. Basia na robo na ye moroto koso. Naoyebisa Maxi. Maxi. S'il te plaît, ma chérie, na Kisasa ozali, tala Cibonge. Mama e. Maxi, tala monene, basala chirurgie, esali yo taille. Alors Maxi, garde toi, garde ta beauté, c'est bien pour les hommes. Kolinga te obebisela moninga cope. Na miniti oyo ezali carré, moninga asazwi mobali na ye, abali yango, esali obima oreklame mwasi na yo, batikela yo, yo obala ye mpo septième akotela yo, eza nini nango? Kasi quelque part c'est pas normal. Ah, septième akoteli yango. Akoteli Maxi, baninga na bango. Baninga na bango basérie ya balesbienne. So Maxi alingi mpe asala témoignage, je crois septième asalaki. Allez, avant na ye te, avasa monoko ne nye, tavasa mbanga na nye Maxi. Donc ye pa ah donc ye pa osala témoignage. Ah ya ce témoignage jusqu'au na poto ayi te moninga to bala faut protéger. Mais septième atanga ba kombo ba tout hein. Oh. Nga te koma mutu. Te septième tanga sara témoignage. Tango to bebe na septième. Ezali pona koma maxi na mamisa. Ndele na oboya. Donc Maxi Bondowe a gardé bande. C'était le passé. C'est l'enfance. Ce qu'on va comme responsable ba parents. Bana bana ndako pourquoi? Pourquoi ça? Alors même ça c'était mon asopelanga masanga. Asopelanga 20. Oh, c'était mon azana nani yango. Neti pe Maxi pe est-ce que Maxi Azana nani Maxi yango? Ah artiste. Che. Comédienne. Ndumba. Maxi Bondowe, Fiaville. Maxi epela moto asola ti. Omoni ntango tozala matanga pulu nde nabosanaka yo. Po basala chirurgie nalula yo kutu nabosana yo. Mais c'est pas ça. C'est pas ça. Pourquoi on trahir moninga? Garde, garde les secrets. Les secrets, les amitiés. Les secrets intimes. Voilà, garde les secrets intimes. C'est pas pour donner à tout le monde. Ça fait quoi quand tu penses ça? Vous, vous êtes à France, à France, à Paris, ou là où vous êtes. C'est quoi? Nous sommes au Congo, oh. C'est quoi au Justin? Alors, septième année, c'est pour Maxi Bonoé. Ta niveau, il y a humiliation. Mukolo Maxi Bonoé, comme la Kini. Son abi wana banda non ya. Ah? Non ya, oui. Eh. Mukolo Maxi Bonoé ya Kisasa. Non ya. Polikona yango na bebe na kaka bebe na septième te, c'est ça. Jamais. Meilleur ami na yo vraiment. Mokila te ye kwei septième akosanga buso bana. Septième akosa audace. Quelle audace. Eh. Donc, soyez te comprendre bien, problème na bino eutika po ya koteli camarade ne Maxi. Nga siko na camarade Maxi te, na pe camarade Mamisa te, nga na camarade 7e. Mais beaucoup bebana te. Sikoyo nazotala makambo moko boye eza en dehors ya biso. Ali aboya na sa intervention pourquoi? Nga na sa intervention que non, c'était le passé, c'est l'enfance. Na minute on fait l'adultère. Toi mikolo, toi luka tosala makambo eza ya mikolo. Alors okoki kozongisa moninga na nsima te. Bongo so mobali na boyi, yo kozwa ye, siko mibali oyo babalaki yo na poto. Otika bango mpo ozongela ye mpo ozalaki lesbienne na ye. Vraiment. epesi mpasi likambo yango mais nga na suka na olobaka obomela 7e mois. Le rein. C'était ma sopela nga 20. Mais, Elle a pris l'audace. Elle a pris l'audace. Ya otombola verre asopeli nga. C'est de trop. Tala. C'est de trop. Namela na monoko mais na misu te. Niveau swanga. Eswaki. Ok, ve swaka bongo. Azalaka garder bande. Mais elo na obanga kaka omoni lelo Maxi akomi kobimisa ba secret oyo ezalaki ba année passée eleki mikolo ebele nazobanga yo na ye bokabwana lobi ekoma epela wana tosalaka boye. Nazalaka mwasi ne to nazalaka mobali na ye mpo nga naza deya juge na tout. Ah, donc na juge yo na D1. Naza juge na tout. Ozalaka mwasi namelaka diamba, namelaka gene, nazalaka lesbienne, nazalaka mwasi na ye to nazalaka mobali na ye. C'est ça la question, oui oui. Nazalaka nani? Apekisaka omela diamba, apekisaka omela cigarette, apekisaka omela masanga. Nazalaka nani? C'est pas bien. On est déjà mikolo, toza de mikolo, toza bana. Faut tolukaka balignement oyo bana bakoya. Maxi akokabola bino te mame. Te Maxi kuta vana ye. Moi lelo sete masaki masala poto. Nga sete mutana kisasa. Lokola ba journaliste ba baza bato maboma. Balinga bosanganaka bakutana ngai biso ngai nakokutana na septième émission te. Septième osala mabe. Mabe septième ya nini? Awa na ba voice oyo ekoki kobimisa ba vérité. Mais septième yo mpe bimisa ba voice te. Abimisa yango ndeni? Okobimisa yango te. Eya masolo ba conversation basalaki na Suzy. Na mito Suzy ate, ya kobimisa yango te. Okobimisa yango te. Donc so azoluka ba guerre na bato. Donc c'était pas président président Lombe, c'était un bagarre avant la maintenant une année. 6 mois goûté. Une année. Mame Pela olobi likambo ya Suzy awa e rappeler nga likambo ya liste. Mame Pela yo tchaka combien? 20 $. Ouais. Et puis que j'ai. Les tout que j'ai, tala. Yesu a rappelaka bato. Abi bato nyonso bazawa batie na bango mbongo me na mwasi moko atie tout ce qu'il avait mm. azwi nyonso azalaki nango atieka denario yoko mm. ocomprendre ce que j'ai na motema na nga suza olongwa te nga suza elenga valise ya bilamba apesaka valise ya bilamba franchement balata te balata te na basapate na kati wana ba bon souvenir à Suzy ce sont mes témoignages mm. Suzy ake na HG abeli ntango abiki ayeli baminganga bamédecin bango saka bilamba yazwa Suzy mpo na koremercier bango na ndenge boye traite ngai bien Suzy était sociale ngai na témoignage na ye te naoloba oyo ngai na viva na ye ye mpe na bato bakotémoigne na ndenge ya mabe bavivaka na ndenge ya mabe soki poto ya bato ti ata nga mpe nini na boye na mutu na mutu oyebi lisolo mpe ya kibombanda na bango na theresia nayebi yango te nayebi bango ndeni ntango akesala vie na ye kimobali na ngai ayebi te ngai na ngai camarade na ngai ndeko na ngai mais quand même otala ba émission nde balapa na bandai natala te batala bandai te mais ye te alobaki ngai nakolobisa yo te ti na suka liwa na ngai hmm. nayoki yango na bato mais ngai moko boye natala te mais komona ye kolela otiki ngai ingratitude mama na ngai ayebaki te suza akufa soki ayebaki suza akufa akasa te fort babongisa abongisa mm. ayebaki te therese ngana therese mpe avivaka bien na bato arani bien mm. elle est gentille mais mutu azalaka na balimite balimite ata nga mpe je mes limites mm. omoni limite yanga na septième bosatendre te toyokana na ye eh. nga nasalela ye yango mpe asalela ye nga ngai na sacrifie vie na ngai nabengi na bana na ngai baye kobetela ye bambunda bale apesa bango ata 100 franc te ntango atiaka députation ya liboso na pprd o oh, mabosambulu e ya mbongo ya transport te ngai mo nazwi bana ngai nasali nazonga na nde bayaki na nde bake na nde bake ayebisi ona na mbongo te kama na ngai yo kama na ngai nayebi te soki nazwi kaka tosala nyonso tu mokolo baopublie badepute c'était bazalaki chez moi dans ma maison grand frère na ngai bisaki bi soit courage ozwa ozwa te soit courage la vie continue omoni mbala nsima ntango kotya nzambe akosunga yo hmm. mais sikoyo nzambe akosunga ye kota ake pa maître kazit ake pa maître kazit eh. na congo unit hmm. atie députation ti nzambe asunga ye pa congo uni kuna epa maître kazi excellence maître kazi kaziriko azwa mpe totala totala na obeta ni gazon mais keba soki azwi oyebi te ke yo okima congo rien e congo ya mboka na ngai yabotama na congo te yabotama na bakongo mapostile awa apostile ya me ngai aza congolaise nokima congo na ngai na lingbele nalakisi yeba te ngai na lingbele ngai ya moto alingbele te yango wana omona yango ya sans tatou ah. Ah. Barespecte yango lingbele nokima yango te nga kokima kongo te mpo na 7 sia mama zonga kuna na kota uta na mboka mais apparemment namonaka ozalaka yo moko a huis clos na baproblème nyonso na bascandale nyonso elekanaka pa bacomédien on dirait babangaka yo aza monde apart babangaka nga te mpo tolingana na biso tozalaka na biso bien hmm. babangaka nga te mais tose respectaka parce que moi j'ai ma limite nga kosuka awa ah, so elekisi nga bo na oboya comprendre j'ai ma limite nasukaka ma borne j'ai mes limites là babangaka nga te mais bayebi ndenge nga na vivaka bacomédie bayebi ndenge na vivaka soki totali boye tomoni chéri non non ayi ndenge na vivaka soki otali soki otangi bakoma baartiste ya bakoma oyo oh, otangi bakoma na biso mpoka nini yango moya otanga bato bayebi epela ndenge aza na avivaka bien na bato nyonso tu moto abebani na ngai na théâtre lokola septième maa te eh. apena ndeko na ngai kamara na ngai esanga motema mpasi mais na préféré naza nga moko kei mal accompagné mal accompagnant Anye. Non. Oh. Mal accompagné, non Mal accompagné. Agnon. Compagnon, petit José, compagnon, petit José. Pangala, pangala, petit José. Eza mal accompagnant. Bon, yo ozwi nzembo ya compagnon petit José nde okoti. Batangisa biso na classe eza français. Mal accompagné. Non, mal accompagnant. Mababa ngala ata baolakisa français. Naza mongala kopo. Biso bangala kaka yongi na ifengo ndia ata toyebi te toloba kaka. Mama Epela. Saka tikala keko pardon. Naoti kokende na bien. Makambo nyonso to elekani oyo tomoni makambo ya baaudio ebimi bapesi ya Gabi suspension nayebi te bovivaka ndenge nini na monde na bino ya bacomédien kobimisaka baaudio kolobaka basecret baninga ezaka nini wana baerreur toza bato nous avons mpo bayeba ke yo oza lesbienne faux comédien moto aya koloba yango na tv ke epela lesbienne siko nabima na yo jamais mwasi moko na mobali bakotaka na chambre batiaka témoin na porte so ntango obenga na lesbienne se nabima na yo nalinga to yo nde olinga nga bango mosusu foto tozanga bien est ce que ye nde alinga nga te masiere roban moroto koso est ce que nga nano alinga moninga mpo naza lesbienne nalinga nga yo moto olinga nga ntongo nalingaki yo soki ninga nalingaki yo mais lakisa mosapi nga balakisa mosapi baya baya mpena babakenge no epela linganga epela linga ngai nabima na ye ayebi koto nde ezalaka ma sœur ya robot pardon chéri nono moroto koso ya baozwa yongi nga aza epela septième bagarre moto aza kolinga bango azozwa bango temps azwa citron wana septième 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 asolo yango citron tala avala kota gambela septième aosombela baya basi citron citron wana azonika bango akateli kateli na mai ke esukula atie eau tiède ke esukula nika nika na nzoto mpo na solo te ba septième po bata koboma mabe boma ye mpenza kashe te omoni tunanga nini epela omoni kani soko olingi pardon te solinga ata solinga nga olinga mpe septième garde nous te tunanga nini sala effort ku toyokana te bokoyokana te sala effort toyokana ndenge abe asopelaki yo mai nini masanga na okokoma aveugle nakokoma aveugle oui nayoka miso eswa banda jour wana tili noka miso eswa heureusement nini biso na sikoyo bato mosusu bamema baoseka bato te septième amemaka oseka tadi songisongi oseka bato mosusu bamemaka epa bato te wana omemaka nga namema septième bagarre epa prophète konde septième bagarre amemi ngai epa ya kazi kaziriko honorable ozo comprendre mais sikoyo epa tata epa ya prophète konde aolinga te naokaka naoka prophète aoka mpasi mais tata limbisa bomba biso mpasi ya na motema eloko sese masali ata mo tata osepela nango te sete bakozwa audace te otombola verre osepela masanga take ene na ye take yaya na yo ya mosala kutu te yaya nango mpenza ya solo olingaka mingi ton ami que tu aimes beaucoup na bilamba na nataki sopeni nga 20 natambola na banzinzi natambola ndenge nini c'est que tu m'aimes pas même manque dispère yango wana nayebi biso makambo ya bacitron explike biso na likambo ya wana makambo ya septième pardon boma nga kosusanga makambo nayebeli te wana azosukola bango ye moko alobaka atiela bango na kantine ya mai otieli ke esukula asukoli mwa citron banini azwi solo elongwe akomi normal septième bagarre tiela tu badi yo mpe bananga yo mpe bananga pika pika nga na boxeuse tobunda na biso te mpo tokutana te na nzela nanga koleka te atomoni nga na atambwa na bibi bunga bibi nde nani pusa bakoni nayoka elengi tika bibi j'ai ma mère j'ai ma mère pusa bakoni nayoka elengi aya te obiye mokoto okutana site na tournage na tourne te te mais bibi aozala bibi mpo te bibi apese situation mama bibi eza ya bibi mais septième na nzela na nga mpena pardon napekisi yo te mais ata kosenga nga pardon mpo tant que toza en vie ntango mabe ye soki bakosenga pardon mais septième garde no rancune na nga garde no rancune na nga kosenga ata pardon te nga mpena kosenga na nga pardon te zaka yo zaka yo fana place oza mais obosani e Le bienfait n'a jamais été perdu, hein? Ouais. Nga napesa sacrifice ya vie na nga mpo yo obima ata honorable, mais lelo ozobima honorable na Congo uni. Asopeli yo masanga. Osopeli nga masanga, est ce que nakoya lisusu? Je dois te soutenir encore, tu es sûr, ma sœur? Eloko osali wana, je me plaire. Je pleure. Je pleure. En moi. Un grossissement dedans. À l'intérieur. Le grossissement dedans. Dans le grossissement. Ah, je pleure. Ok. Moto apesanga kimia lokola boss ya Wakanda aza te. Eh. Tala nga alongo ntango makolo, nalongo ntango makolo. Mpona boss. Boss asoli nga kitoko. Boss Wakanda. Wakanda alobi epela. Zala. Tempo. Nga na kosala yango mpo nalakisa bato keno nazalaka mpe boss, mpo bato baignoraka oyo ya village, boss Wakanda. So okotika boye na sendo ya makambo. Makambo eza ozwa ide te. Bakaokere ebetamaka awa, a manger tout, mais boss aminanga mpela ne pleure plus. Yango omoni esukisanga motema, mais seti omona nga na oroule. Tokomi na suka ya émission. Tokoma na suka te. Oh mama e. Nga nde na boye, nga nayoka kanda, motema na ngai esuka. Oh mais mama epela, tokomi na suka émission te. Yeah, sisi basopeli nga masanga 20. Loba na loba moko mpona Maxi. Maxi Bondowe, tika mwana bato go, s'il te plaît chérie, Le passé, c'est pas le présent. Na miniti oyo, moto nyonso asala bavini na ye. Yo osala vini wana poto kuna ya kitoko, tala nde oza bien taye bongo. Olinga obebana na nga. Ah. Ntango obebana na nga boye, ntango nayebisa ya salon José Mampoya, baolinga te. So ezi Patience Mukedi, baoregrete. Attention na bi o mama sanza moi, Nicole sanza moi aba. Ah mais Max, Max moto nga masa na nga. Mais yo mpo ozolakisa ingratitude, mama epela. Asali mabe. Ah. Omoni mabe, fo koloba yango. Siti olobaka toza bahypocrite, kozala hypocrite te. Bango nde bahypocrite. Fo oloba moto en face asali mabe. Na miniti oyo, moninga na yo bozalaka na ye, bacopine bakarine, achange lie, obeta yango moko mpo libala nekufa, azongela yo. C'est ça apparemment l'idée. To yo mpo ezoboma libala, ozongaka mpona poto kuna, balesbienne baya te. Baza ebele. Bazwa kuna ya poto te, ya hiver. Hiver. En tout cas, mama epela, tosilisi émission. Yo olingaka tokata émission te, pardon. Te, na kati nanga émission. Merci kaka mpo nasepelaki, motema na ngai na kimia, mpo nasoli na chéri nono. Ayosenga bi septième atams na yo. Moi chéri nono, merci na reproche atams na nga, mais apiti bakoya na fu. Jamais nakosele bongo aselame kaka bateko wana, nga naselame ntango akocomprendre, mpo motu so asali mabe asenga pardon. Nga na ovanda na ozala septième, asenga pardon po ye. Ozela pardon ya septième? Oui, ye nde atomboli verre, asopeli nga. Moi c'est pas son ami, nana même âge na ye te, nga mokolo na ye. Vous comprendre? Non, nakokisi 50 ans te, ye mpe nakokisi 40 ans te. Munene pamba. Molai ya pamba. Mboka tie, abotami na mboka ye Kisasa. Moto ayekani na Kisasa eza Mundueri. Que son homme repose en paix, nos président. Akoya komanke nga te take kinoise, vrai kinoise. Abotama na mama yemo, ye abotama na hôpital ya Tshela. So okende Bakongo, oke Matadi, tuna bango wapi Tshela, baso Tshela yango, tuna bango hôpital, baso. Hôpital babotama. Mais oui, fa respecte nga. Eloko asala eza maka disperto. Limbisa yaya. Na olimbisa ye mpo toa bana. Il faut asenga pardon. Toa bana prophète Kone Paul Dominique, mais fa asenga pardon. Donc message oyo opesi epa ndeko na biso septième bagarre, abota courage ya kosenga pardon en pleine émission. En pleine émission ou ata en émission, parce que amarke nga na TV asopetala. Boma moto, boma moto. Na boma moto te, mpo nga eza moto epela. Pelisa moto, pelisa moto. Napelisa moto te, mpo aza ndeko na nga, mais quelque part les amitiés se séparent ici ya. Pesa badédicace, nayebi kwa na kanda. Na na kanda te, mpo toza na epai ya Wakanda. Awa kanda ezalaka ngo pampamba. Village Wakanda eza na village ya roi ya kanda. De Wakanda, roi ya kanda. Yango nga mpe nakoma oyoka kanda ezomata. Mata, soki omata na omatina, okita kaka. Merci na bato nyonso balandi ngai. Merci na bato bapesi biso opportunité ya mingi. Na bapesi pa boss na nga Wakanda. Village Wakanda asali biso espace moko ya danger ya kitoko. Moto nyonso aza na besoin kovivre kose kose divertir. Kose divertissement. Si si, c'est ça. Yango wana. Les divertissements. Nalobaka na lingala, alobaka na français. Ah, OK. Kose divertissement. Nga alingi yo nde olobaka na français. Yango na ba différence. Nga na ko interpréter na lingala. Okoti obe na C'est français. Non, non, tu entres en train de la scène quelque part à côté. Entrer à côté. Tu vas demander où est le village Wakanda, tu vas nous voir. C'est ici que nous vivons. Ah, il y a un espace beaucoup classique. Pour bien propre. Se divertir. Pour bien, manger. Divertissement. Okolia eloko olingaka. Yo olingaka nini? Makayabu. Makatabu. Makayabu. Makatabu. Ma. Olie makatabu batie yo na mwa mabindo. Eh. Olingaka mwa épinard batieli yo. Ah? Épinard. Basali yo mwa sikwanga, mwa omelette, mwa zoué. Omeli mpe bière no ya malili. Tu t'assois à l'aise. Ba 20 mpe ali. Vin de l'amour eza. Ah, eza nde vin de l'amour. Ah? Vin d'amour. Soki omeli vin wana. Okomi amoureux. Ça c'est la moi de la femme, hein. C'est la femme qui parle devant vous. Esengo na ngai eza kaka bamama nyonso bozala l'aise, bocontinue toujours na vie ya bamama. Mama azalaka moto abondaka famille. Mais ngai nanga na kanda ya ndeko na ngai ya mama. Ya moi de la femme, nayebi te quoi. Mama Olive Lembe Kabila, bambote ebele place ozali, ma mama Nzo mama, moi de la femme. En tout cas, Nzambe apesa osusu mayele ebele mpo olakisa biso nini mwasi akozala na moi de la femme. Mama Olive Kabila Kabange, mwasi sociale. Merci beaucoup Mame Merci Pela. beaucoup na patience Mukendi de longues jambes. Babi mwasi pembe lokwa kaya dessin. Merci ebele na mama Nicole Sanza Moyi, bino mo bomona loposo. Bomona loposo, loposo eboti poso. Vedi mama Nicole Sanza Moyi aosola poso. Moni nde mwasi ya mwindu boye. Poso ya mwindu ezala kaka poso mpo mama Nicole Sanza Moyi aosola na poso nyonso. Merci ebele na les vrais héros de Kingabwa. Bato babatelaka mabele mame, babi les vrais sortissants de Kingabwa. Les vrais héros Patrick Negro, Dadi Kabongo. Nalingaka bino fort bana Kingabwa. Mais na kanda kaka ya septième bagarre. Boma. Merci beaucoup. Na boma nani? Boma moto. Nga moko moto epela. Epela. Pelisa moto. Ingénieur Josué, tokomi na suka awa nde tosukisi émission na biso, tokutani na bino prochainement na émission mosusu. Lobi ekoleka lelo eloba Tadi Ngalapa. Merci.